Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Lamu na mabota na bino bana ya Kinshasa ya propre oyo biso tokona kosale la musala merci na ndenge bozali toujours fidèle na magazine Poche de Kinoa oyo ponaka ka musala ya kotambolaka na ville province ya Kinshasa na vitesse afisée otozalaka nango tokoyaka na bamasolo nyonso bongo toya kolakisa bino yango tolobi Kin Live magazine Poche de Kinoa. Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mbote ba papa, mbote ba mama, bana ya Kinshasa, ya solo solo pe a propre, mbote na bino pe. Merci na ndenge bozali kokoba, kolandaka magazine projeté quinoa, oye zali ko bete la kabino, tango nyonso masolo, ndenge zali ko tambola, na ville province ya Kinshasa, kasi pona mukolo ya lelo toko bandango na bilili oyo. Rentrée scolaire ezali lisusu ndoto te kasi ekomi réalité po ndenge kaka boyebaki le 8 septembre bana nyonso bakeyi na école kotanga pe ba professeur ba répondre positivement ba pesi cours avec beaucoup d'impact rentrée salemi. Tozali 7h du matin heure ya Kinshasa bana na ba uniforme na nzela direction école. Ndenge kaka elobamaki ndenge esalemi na ba école ebele ya ville province ya Kinshasa. Rentrée scolaire ezali lisusu lisolote mais réalité. Awa tozali na lycée boyokani na commune ya Kalamu na quartier Yolo Sud, bana ebele ba répondre présente na école na bango. Rassemblement esalemi bon mesano, ser préfet a pesi ba directive. Ndenge nini esengeli bana ba se comporter na école. Ngonga ekoki bana ba koti na ba classe cours ya solo solo e bandi. Ser préfet a sepeli komona bana ebele koya na école. Pe a bengi ba oyo ba tikali po ezalima sekite kelasi ya solo solo e zongi ba plan du cours pe ba premier chapitre ici e pesami. Ba para mususu bayaki ko accompagner bana na bango ti na lycée pona kotala na ambiance nini rentrée scolaire édition 2014-2015 ekobanda. Liboso, bon ngai personnellement na za parents na yeko accompagner mwana na ngai toza awa na lycée boyokani. Eza première année pona mwana na ngai awa nde yango na yeko accompagner mais ambiance na moni awa c'est pele singa plus ezali mukolo ya liboso mais j'ai trouvé du sérieux dès le premier jour. Et donc, NASA, donc rentrée est vraiment effective. Donc, vraiment, na sepeli makasi comme on a que ya solo bana bazungi classe lelo awa na lycée boyokani vraiment ko sekana baboti nyonso bazo garder na bala na bandako na bango ba libere bana batinda bango na bitelo na bango esika basengeli kozwa makambo ya kitoko ya bomoi na bango pona esunga bango na pona bomoto na bango bana oyo ya lycée awa na ya ki pona natala comment est-ce que rentrée scolaire ezo se déroulé koyeba mabongisi oyo école esali pona bana pour que année oyo ebanda malamu vraiment sengeli na ba enseignant bazala vraiment aguerri na musala oyo bapona pour que bana na biso oyo batotindi na école oyo batangisa malamu pe ba résultat ezala ya malamu.
bon baboti obatindi bana tena le 8 ba milengele zamba pesa bango makoki peut-être les rapport à makoki bazwa mi solo pour que dans papa mama tinda mwana na yo na kelasi po cours a wa ici bandi yo pe mwana ngonga ya kobanda kelasi yango yo soki olingi olonga pe bacha yo poudre na fin de l'année kozelate po okoya kozwa ba zero pamba tolobi. Elle, vous devez prendre le plan du cours. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na pas ma tete, papa moko, a kati moli moana, kasi ya pas se zalu ke, batu batalie, azali atana identité te, ba yebite, a outi wapi, pe azalaki kokende wapi. Likambu nini pe ekomeliye King Live na kontrol la masolo ya Kinshasa tozalaki wana. Tozali na poma tete. Batu oyo bomoni ebele batondi awa baye kosomba tombola te kasi bayende kotala tata oyo alali na se. Ezali pongi lokola oyo yo lalaka te kasi ezali liwa c'est-à-dire akei mobimba. Sur place ata mutu moko azali ko comprendre te nini ekomeli papa oyo po akufa na balabala boye. Mutu ya Croix Rouge oyo azalaki de passage ameki ko simba pe ko salisa ye mwa ba mouvement pona kotala soki ya solo akufi to te pasi molimo ya mutu si ebimaki kala. Yako kamo ezali ke papa oyo azalaki na ye ata na carte d'identité moko te mwaye pe batu baye ba bipai wapi ya utaki ezali te. Bandeko bazalaki wana ba expliquer. Telle maï awa, c'est la maison. Pour prendre tes monika kazuya, aja singa maï. Et le moni ba moko akwe. Et me kempe ko ve, tes monika déjà. Na ba poche na ye aza na identité. Carte moko te. Azaka. Aza na téléphone. Au temps wa kazi. Bino yiba police ko moko to ba carte. Tu vas na ba carte. Oui, tu ka to na bureau na carte. Na mukanda te to ve ba mama. Ndeko mwana Kinshasa lokola liwa elakaka te ekozala malamu soki ozali kobima na ndaku ozala na carte d'identité po soki likambo ekwei bato bakoyeba esika outaki. Kasi pona l'état congolais tokosenga pesa basekuriste ba moyen oye koka pamba te batu ebele bazali kokweya boye molimo ezali me soki ya umeli akufi na ye kaka boye. Bomoni papa akei na mawana motema tolobi tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Balabala kabambar na ngambu ya komini ya Barumbu ekomi kozwa coup de fouet na bandeko ya OVD population esepeli komona balabala na bango oye buka na mingi ebanda kobonga kasi ya pas ezali ke ebandi kaka pembeni na saison de pluie. Gouvernement provincial ayoki finalement kolela ya bana ya komini ya Barumbu na ya Kinshasa. Misala pona kubongisa avni kabambare ebandi. Atako ezali sango moko ya malamu pe ya esengo, bandeko ya kote oyo bazali ko regrete ndenge misala yango ebandi na retard po kalate bambula ekobanda kobeta. D'abord, ma impression nga ce sont des impressions un peu de regret puisque ba travaux ebandi na retard. Quand bien même Zako a aménagé chaussée Kababare, c'est aussi provisoire puisque il fallait pas ça la monio sur Mobimba, bah ça n'est pas ça la qui poilou,
et puis va prévoir des trottoirs pour les piétons et aussi éclairage public, pourquoi pas. Puisque ils ont des courants des Zangi Bisso. Ils ont un courant, il y a bien un mot Kaoyo. Alors, Chosso Kabambare, ceux qui vont faire un mot bien mal à Moko. Et vous allez souhaiter chaque fois, chaque année, qu'on vote les budgets pour que Kabambare s'est impliqué, inséré dans les travaux. Ce n'est pas seulement Kabambare, il y a aussi Bokassa. Bokassa tient un commerce. Ceux qui vont faire un mot bien, ils vont diminuer. Vous avez un mot Awa bandeko oyo bavandi nzinga nzinga ya Avenue Kabambare balobi to bandi ete bandeko ya OVD bayoki pe bango bakosala na lombangu penza po misala oyo bazali kosala ezala na kokosote soki bambula ebandi wabino moto ya bwanya. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bandeko ya quartier, amba na komini ya kisenso, bazaliko nyo kwa makino mkolo alelo, na likambu ya mai ya komela, pokuna pompe zali loko la luxe mokobolo. Bana ya kisenso, bazaliko fer face na ba probleme e bele na ndenge ya mukiete. Bakisa bango na ba problème wana likambu ya mai ezali kotungisa bango mikolo nyonso ndenge kaka bino moko bozali komona na bilili awa na quartier soki kaka pompe moko emeki kotangisa mai ekozwa fil ya ba bidon na ndenge ya mukiete pe quartier mubimba ekozinga pompe wana pokuna komona mai ekoma lokola likambu mususu lokola ekoma pasi komona mai na secteur na bango. Bana ya kotoyo basengi bakonzi batala likambu na bango pamba te ba bidon pe batuk oye tondi ebele boye ezozela kaka mai oye kobima na pompe moko. Bana ya Kinshasa bazali na bosenga ya sécurité sociale pour na ba condition ya boye bazali ko comprendre lisusu ata eloko moko te. Bakonzi ya régie des eaux pe ya Kinshasa eloko ya pete pe ya facile oyo bokoki kopesa batu ezali mai bosala makasi po bana ya banga moyo bazwa mai ya solo tulubi tibu koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bawa wa bazali ko comprendre lisusu te banani esengeli bakanga bango pamba te ba policier oyo bauti kozwa ba moto kala mingi te pona ko sécuriser ville province ya Kinshasa ba komi ko kanga bango pamba pamba ata na ngonga oyo leta apesa bango basala musala. Banda bakonzi ba pesa la police ya ville province ya Kinshasa ba moto pona ko renforcer sécurité na kati ya Kinshasa ba plainte ekomi ebele surtout na bakumbi wewa oyo bazali kolela mikolo nyonso po bazali kokanga mapamba pamba
atako a remplir ba condition oyo ba konzia ville province ya Kinshasa ba pesi alati casque pe a respecter ngonga o esengeli ye ko sala mais bazali ko comprendre te ndenge bazali ko kanga malokola ba soso ba mituni ya solo nani abongi akanga ba wewa. Maintenant tozoye ba objectif nini te bazo kangela moto ezate po na mikanda ozala na mikanda te ozala na mikanda bazo kanga est-ce que pp police de police akoki ko kanga moto? C'est incroyable mais vrai toujours et comme ici biso na mboka ya mabele ya Congo que police de police pp azo kanga moto. Est-ce que musala ya pp za ya moto? PP azali muto akokanga ba policier oyo bazo sala désordre nde musala ya PP. Mais to comprendre te PP akomi kokanga moto. Ba unité mususu ekanga ka moto te bakomi kokanga moto n'importe quelle place bakangi. Bo to comprendre te ba yebisa biso soki problème nini bazo kangela nango moto to yebiti lelo tozo yeba yango te. Ba moto na biso pe depuis bakanga yango ti lelo eza kuna efandi. Bala bango bapesi bango yango wana te. Bapesi bango moto wana po ba kanga ba criminel ba pesi ba moto wana po te ba kanga ba to ba moto te ba pesi ba moto wana po ba kanga ba criminel ba ngo siko ba komo kanga biso ba to ba moto et ça fort quoi attends la kiti ba ngo mikanda tout complet ngo boy ba kokoya ba oyo kana ba ngo éviter ce to za ba kongo je to la mitrage je voyais ba te ba ça ici de te to kata musala 19 to respecter air one mais to respecter ba ngo Bangonde baosala bangonde baosala ata 19h 18h30 18h bazokanga ero 10h bazokanga tozoye batete na ema so balinite so balinite te musala moto kufa bazonchira biso ba mbonga ba moto tu bazo ba moto ba pesa ba police na bango basa na bango soito eloni ba basa na ba moto o na mboka la biso ata na ba pays mosu seza boita toza ba kongole be na 100% mboka na biso dogomi na ba limiti ya osa musala musala ezatele kwa liboso bango po ba eliminer na musala moto baluke la biso musala bazwi musala bapesi biso musala po naza responsable nazo kutela ndaku naza na mwasi na bana na ndaku naza musala de musala nazo bika la ngongo ezala te bango pene baza bakosa akompanye bazwi biso meme ba moto ya gouvernement bakoti biso to verse mbongo eza probleme te moto eza risque eza depine apres bazwi ba moto mosusu ya la police ekomi olanda biso bosoli moto azwi kuna eti nga nde naza boye nakomi tika kaka liboso ya motuka nakufa wala ma matire apres bongo toyeba ndeni aolanda eloko mosusu eza te oyo ke nakobakisa eza bien te antuka eza polisi oyo batambola na moto ya bango eleki la polisi bapesi bango moto po bakanga biso toza bacriminaire te bacriminaire bazali oyo bazoyiba bambongo na bamituka bazosala bafere biso toza soki biso moto bi tokanga bato bazosala mabe na moto tokokanga bango po trotion na trotion eza la président nango trotion na trotion eza la nombre de motard nango ozomona ndenge ezango eloko bazosalela biso toyebi te policier mosala na ye ezali ya kosécurize population mpe na babien na ye mais oyo ya batrakasserie boye toyebi te ekomi nini bakonzi ya Kinshasa ekozala malamu bosalaka mpe sensibilisation na ntina ya koyebisa population unité moko mpe na fonction na ye po boye confusion ezali kokota kaka na mitu ya bakinwa tolobi tibo koyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. À la bas la plateau na commune ya Kinshasa et komi bosoto makasi pambate, batu ya ntinga bazali ko bwaka mayi pe bafulu sans contrôle na souci ya bana Kinshasa. Kin Live tokitaki wana. Na avenue plateau na commune ya Kinshasa na quartier Boyoma population ezali na souci makasi po na ndenge mayi ya bosoto ebebisi nzela na ndenge ya mukete pe ezali kopesa solo moko ya mabe makasi lisusu ezali ko déranger kimia ya bandeko oyo bavandaka kote oyo lokola likambo ya boye ekoki kovandisa bandeko ya quartier Boyoma kimia te bango balobi boye na micro ya Kin Live donc parce que je suis choqué boye donc on est à la plateau
Bosoto ezali eloko moko mabe po ekoki kozala facteur ya bokono ndenge na ndenge esengeli na bandeko oyo bazwami na avenue plateau babongisa balabala na bango pe bayeba ndenge bakoki koempêcher ba mayi ya bosoto ba mayi ya savon kobima na balabala po toyebi te soki mbula ebeti awa ekozala ndenge nini wabino moto ya bwanya. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. King Live ya mukona lelo e komi na suka ba papa ba mama bana ya Kinshasa ya propre pe ya solo solo. Merci na ndenge bozalaki ebele kolandaka masolo na bino. Ndenge ezali ko évoluer pe totondi botondi na baye bazali ko benga biso un peu partout. Na makambu o ezali ko leka na ba commune, ba quartier pe ba veni na bango bongo biso na vitesse affichée. Toki tarape totale la makambango ndenge ezali ko se passé to lebisi bino pe ko kinne ezali ko tala mana bale monde entier na www.kongomikililive.com monde entier ezali ko landa bino to tondi équipe technique pe rédactionnelle ezali ko bunda po bana Kinshasa baza la servi lelo sima ya caméra ezala ki bongo Mardoché Mbumbu di Bobo Azoloa pe gloire sanga bango ne balengela ki masolo po bozwanga mobimba ndenge bozali ko zwanga. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King.